Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Congo Brazza oye! Congo Brazza oye! Congo Brazza oye! Angola vie! Angola vie! Angola vie! Congo Kinshasa oye! Congo Kinshasa oye! Congo Kinshasa oye! Ijiki oye! Ijiki oye! Ijiki oye! Papa Simon Kimbankiangani oye! Papa Simon Kimbankiangani oye! Papa Simon Kimbankiangani oye! Kusimba, Kumeka, Yankele, o kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Lelo ezali mardi. Oyo biso ba jeune toyebi ete banda batata bazalaki na bomoi. Papa kisolokele, papa de alungana pe papa de ngenda kontima. Ezali nde oyo journée ya mardi na pokwa nyos oyo tokozalaka lisanga biso ba jeune po ete tokoka kozwa mateyi oyo ya batata. Na ntango na nkala ebandaki komonana ete pokwa nyonso kutime na kutime esika oyo tokozalaka okomonana pokwa bajene basangani esika moko bazali kolanda nde malako oyo bamikolo baza koyebisa bango. Bamikolo bakolakisa na masese ko yebisa bana migete to bajene kopesa bango toli kolakisa bango mabe na malamu. Ndenge nini bajene bakoki kotambolela po ete bakoka kosimba mboka ezala na mpasi te to mboka ekoka kobeba te. Elongo na biso na kati na lingomba ndenge telobeli yango ndenge batata babandaki kote ya biso. Lelo oyo ezali komonana eke na papa Simon Kimbankiangani ayesi likambo yango munene eke chaque mardi na pokwa biso ba jeune tokaka kolandaka malako oyo ya batata batikaki koloba ete biso papa Mbenza koloba makambo oyo elekaka na 5 mois
soki totali na 5 mois makambo ebele oyo elekaka awa na nkamba bapapa bango nyonso misato ndenge bafandaki awa na lingomba mobimba kokebisa biso bajeune na ndenge nini eke bango babanda koloba ete na ntango wana tokozala te lingomba ekotikala se na maboko na bino ndenge nini bokoki kofandela na lingomba na 5 mois wana batata bateyaki biso mingi yango nde papa Simoki Mbangu Nkiangani mpe azali kozongisela biso makambo yango ntango nyonso ndenge aza kotuna biso papa Mbenza awa na 5 mois ezalaki ndenge nini ndenge tolobelaka yango ntango nyonso papa Diangenda alobelaka yango ete na 5 mois ete biso nyonso ndenge tozali awa bapelerin oyo bayaka na ntina ya bilulu wana ya ntango wana le 25 décembre 1988 balaka du moins 560 personnes kotanga te oyo biso bato tofandi na nkamba te bato oyo baza na nzinga ya nkamba toki nzungilila ete biso nyonso tokomi batemoin bakotuna biso batata likambo ezalelaki ndenge nini biso bato tozalaki batemoin na ntango wana ya solo ezalaki boye nazalaki mpenga moko te tozalaki mpe biso moko te koloba tozalaki ebele oyo mosusu soki alobi ete abosani mosusu alaki ezalaki nde boye ya solo soki totuni oyo bazalaka na 5 mois na ntango wana balakisa misapi na banza tozali ebele awa tozali mingi oyo mpe baza na bamboka bazali ebele yango nde tata mokonzi ya bule papa Simoki Mbangu Nkiangani azali koreprendre makambo nyonso wana po ete tokoka kososola yango lelo oyo tokoloba ete papa Simoki Mbangu Nkiangani abimisili biso likambo ya memorial alobi ete ndako ya bankole elobamaka na ntango wana papa Diangenda apesaka elaka na biso bankole eke bakosalela biso ndako mingi kutu na ntango wana tolobaka ete me bapapa ntango basali ndako ya nzambe ya nkamba balobi ete 37 000 famille elakisi ete ndako ya bankole tokanisaki na likambo wana na temple me papa Mfumalongo alobaki ete ndako wana ekozala oyo famille na famille ekozala représente na kati na ndako wana pamba te na kati na ndako ya nzambe makomi ezali te koloba ete famille boye oyo akangamaki ezali boye oyo babotamaka na kinkole bazali boye bana babotamaka donc koloba ete historique mobimba ya bankole papa Diangenda alobelaka yango toza komona eke réalisation eza kosalama komona eke papa mokonzi ya bule papa Simoki Mbangu Nkiangani alobi ete totonga memorial ezali nde bilaka ya batata papa Simoki Mbangu Nkiangani alobi ete na ndako wana ata kutu oyo bazali ete batikala so na biso te na kati na lingomba kasi aho bayebi ete bakoko na bango batangi bakombo na bango esengeli bango mpe basala mpe histoire na bango mingi mpe toza na bafoto na bakoko na biso wana ifo ekota aho na kati na Yerusalem mingi tokoloba ete musée ezali temple ezali kasi memorial wana ezalaki deja bapapa balobaki yango eke ndako wana yango ekosalama ya mibale tokolobela mpe likambo oyo etali ndenge bapaya bamindele bazali koyela biso papa balobaka yango ete likambo mosusu te bakoyela bamindele awa na nkamba kaka koya kosenga bénédiction spirituelle donc koloba ete oyo etikali na puissance spirituelle donc oyo etikali na bonzambe etikali kaka awa na nkamba elingi koloba ete na bonzambe elokolo etikali kaka awa na nkamba na biso bato tofandi awa makambo na biso mingi tomemango na bonzambe kasi tosala na bunzoto te po soki tosali na bunzoto wana nde tobebisi oyo tokosalaka na bunzoto batata balobaka boye
toza na yo mundimi ondimi li tata simoki mbango ya solo kasi lokola oza kokoka te na bonzambe makasi oye na nkamba osali misala na yo soki poso moko osali poso moko nsima ozongi na yo te na kosala mois osali mois ozongi na yo ntango wana okobeta mabaku te pamba te oyibi kaka engonga kaka moke likambo ya liboso ekobetisaka biso mabaku awa na kati na nkamba nde nzala eza boye te eske tokufaka nzala tokufaka nzala te toliaka na biso mikolo nyonso esala tata nzambe kasi mabaku ezangaka te phénomène yango eza ndenge nini wana bajene oye esalamaka kokamwa yango papa mfuma mbanza bandaki kolobe te dia yenwa kutwasa ngengi nzengele oyo omoni ete kozala mpenza na patience po ofanda inane na nkamba pasi suka me tozali oyo mpe tofandi libela tozali machaba yo okendaki ozongi lisusu soki obebisi lisusu ozongi lisusu na tyela bo tokolanda maloba ya papa mfuma longo na oyo totali ya memorial tolobi memorial mpe tolobi mpe makambo mosusu oyo bapaya eloko nini bamindele oyo bazali koyela biso awa bazali kotala biso mpona nini oyo toza komona oyo bazalaki awa na plaine kuna na aéroport bafandi na bango baza kobondela baza kolia mabele ya aéroport beto mtoto nkamba tudiaba o aéroport onso mtoto nkamba ka mtoto nkamba ya mapambuli kena mapambuli yango tuyoka maloba ya papa mfuma longo tena pesa bakata bisumbote balimbona mpasi kansi atandele tuyako jina kaka mwango soko ndengeni ni Zambia kanisa kae tokomona yango tera to pesa batata bisumbote na nkombo misatu na nkombo na tata pena mwana pia ili musampo na nkombo na tata na nkombo na mwana na nkombo ya ili musampo pango ke boko ni betwe kulele ntima to mena do zaba no pasulu tamona kanilo kala kona nkamba ilo kala kinkensi mono mutara kwa mingena zambi kana kwandako kundi kuna nkamba lutokire kana kasile kabona uzime meso ile odwaka ngatuka kwako karibu tumonanga bo ndanga nsikwa ndaye na ora kinkatu kwa nyamu kufiki bene kundi kuna nkamba zebe buna utara kaka ube muntu kala kuna kisangane kuna itaka eske zebinzo kuna kisangani winto mini azaba bubu buna uzime meso lene lurwaka do kadi mpasi stadi buto samela ngesa mutata kufike minzanza tara ko toto tara kati bubu na dia mudina den dikambango soko yazali ndenge nini to ko yiba go katandele njira go izali musika kasi mutu alungu na bomba ube na lisala ube na guadolite ube na gemena ube esika yonso to oyo so lungwaki ezali mboka na yo ozali aba na kimanseke wabali wakatisa tango na azala ki mwana moke na soko zali na masouvenir moke oyo bumbie mokolo mosusu na kendaki na zamba motu yoso to oyo lesala ayibi zamba yewana oyo azala kuzwa banyama soko mai ezala kuzwa bambisi ayibi yango ndako na yo ozali wakasokanisi okokuma na mboka na yo te okokuma na mboka na yo te ezali musika kasi kaka mukolo
mosusu namona kale kamumoko navwandi nakati na ndaku namoni eloko moko monene te ya mokeka ka ya ronde kasi namoni nakati na eloko wana mwa eloko moke ezali kobimaka eke na mutu na masala na madudu na ntambo bato banso alonga na telelo ndako na masala ezali mo musika na ndako na ngai natala ale ndako ya kelke ezalaka na njili tala na ndako tata ngambi ezalaka na kimbanseke kasi namoni sali eloko moko ezali kokitaka na ndako moko na okaki mokolo oyo tozalaki na sumango ekumi ya bato banso ezali boyo soko boyo te orke ezalaka na ntina mokolo wana ntango namoni eloko moke ikiti ndako nyonso tu nadu tata nzambe vraiment azali contrôleur numéro 1 c'est-à-dire soko namoni biloko oyo nakobangaka yango biloko oyo mundele azali mayele akanisi abongisi donc mutu na mutu ozali na contact ya nzambe ozali na contact bia satan yango na bapapa malgré mpase tokitisa mitima tokana na biso kati bobo na konanga tutuna kilumbu katulukola na tema wode bana vraiment c'est de na kanga de ko na kiesi ka wonso na kati salogine kilu salide atandele nsendo kala sinana voto ko ndo ko lagana lokesini mais c'est vrai délégation ba mundele wana babanda kokuma na mokolo musala moko na pose kuya na le 23 batu wana bazali bato ba yekoli mingi kasi bamoni likambo moko oyo bakoyela yo bakuyaka na bango na ba conference kasi bakokendaka na batu minene na ndenge nini pamba te biso atu mwidu tovenga bamundele boya kusala conference na faida biso soko bazali na intérêt kuna te bakoya te kasi oyo ya biso bakoya kutala biso oyo bakusala conference na bango esika balingi bayiba ndenge nini oyo eloko oyo kimbangwe azali illettré mutu asali na ye kalasi te biso batotia kotambulisa musala wana tosala na biso kalasi te kasi musala mwango mobozali kokenda kaka mokei motraverse ba océan mokei le pai yango wana bango balingi koyiba secret wana la vie spirituelle de l'église kimbangiste soko na sengi na bamusicien babeti nzembo batala na mukanda te mundele akumona ko pasi kasi yo moko ozali koyiba yango te soko bakamati kantike wa il faut bakamata buku batanga kasi biso banzembo yoso na soko na pesi kaka mungongo alesili tokei sali mundele ayibi ete secret sali wana pwana nini biso to sali retraite toke kukuta na makambo ndenge na ndenge bango be bakusala ka retraite kasi iloko mokote kasi biso sali retraite bana na biso baju banzembo ndenge na ndenge yango na bino bamutambulisi ya banzembo tata bozana pasi na chine ete banzembo na bino ojui yango ale soko jeteki ajui wana komi ya jeteki dirigeant yi ajui oyo ezali ya dirigeant te ezali ngumba mobimba pamba te yango bakoyemba yango pe epai na epai bamosusu baza na echange ya banzembo te kasi yo moto opesamani mokumba oyo banzembo etondi na biso pamba te na 1921 balobaki na papa mais yo kimbangu vraiment oyo ali zoba yo ozali kosekusa bato bakufa miso bamoni baoyo batelamaka te bazali kotelama kasi banzembo ozali kosala na bele oyo ya biso senga na nzambe no yapesa oyo ya bino te eh bien nzambe tokola tolobaka kana kote ndenge soko ozalaka yo ebe nzambe asiliki yango na bapesi biso banzembo ti lelo banzembo na biso ikumi bamilie ya kantike bele na nsima na retraite na 72 ti lelo nayibi te nombre ya bakantike biso ojui tozwi bakantike ebele mpona nini
pabate yo pesa mani ni kambwana amundela linge kuiba sekere wana bile batu bakujwa kanzembo bien tango bakuya bakutuna bino ndenge nini yo vila kinzembo yo lakisa na ndubiso pesa biso na ndo sekere wana bien mingi na kati na bino bakoye bakupesa réponse kasi mingi bakoye bate alors wana kozala soni la vie spirituelle de l'église kibangiste ezali mukuma moko munene la vie spirituelle de l'église kibangiste ndenge nini bango bayiba ka secret or que tozali na communication spirituelle vraiment spéciale totala kaka bango baleka na likolo biso na sekaka dio seka ngaidi mais soko yango mote na bango moko kangamie ekukitaka kana mabele otana na likamizali sikawana tamuke ba parti oyo ezali très essentiel yango na mwa muke tolandi oyo ya liboso wana ezalaki na ntina ya memorial donc papa Mfumalongo abengaka oyo bana na bankole to bankole po mingi na bankole oyo atikalaki na biso ezalaki nde mama Mikala nde toyebi mingi soki tolobi ete oyo bayebaki mama Mikala bamonaki mama Mikala tokolakisa misapi ebele kasi so tolobi na papa Ndangi papa Johnny Mayanga na papa Emile Zola tokozala muke pamba te ata wana mingi na tobotami te mingi mpe na ntango wana nani tokotaki na lingomba te kasi mama Mikala mingi toye kokuta ye eza boye wana nde papa Mfumalongo ndenge apesaka elaka na bankole mpona memorial oyo ya mibale oyo message ya papa Mfumalongo tolandi yango malamu bamindele basavant kasi eloko nini bakoyela epai na biso bakimbangiste ezali nde vie spirituelle oyo bapapa babanda koloba ti papa Sumukimbankianga nazoloba ti sikoyo tozala pene na tata Nzambe kozala pene na tata Nzambe balakisi biso formule oyo ndenge nini tokoki kozala a distante na tata Molimo Santo toyebi formule wana bajene oye makambo misato toyebi yango te totanga ngunani bolingo mbeko pe misala ata mwana muke soko tunieka na kati na lingomba tata Molimo Santo batata batikelaki bino nini bolingo mibeko pe misala yango secret toyoki pa papa Mfumalongo eke likambo wana yango nde oyo baza kohuta musika bazali koyela biso oyo spiritualité oyo eza na kati na lingomba ya tata Molimo Santo tolandi malamu akebisi na bazwi nzembo pamba te na ntango wana ozali kozwa nzembo elakisi ete ozali na relation na tata Nzambe tata Molimo Santo aza kopesa yo message banzembo ndenge ye moko alobeli yango ntango ozwi nzembo yo moko okoyeba ntina nango parfois otambolaki mabe na ndenge otambolaki mabe tata Nzambe aye kososolisa yo aye kopesa yo nzembo na ntango wana yo ozwi yango obandi koyemba yango yo moko ntango ozali koyemba yango yo moko oza koyeba esi unatambolaki mabe nabebisi wapi to tata Nzambe asepeli na ezali na ngai yango apesili nzembo oyo to azokokebisa yango azokokebisa libota moko boye
banzembo nyonso ezali oyo nzembo par exemple soki otambulaki mabe jeteki moto ayembaka ngo na miyebaki te ya koyemba nani yo ajeteki yo moko ya koyemba nani ngai natengamia dirigeant jeteki papa fumolongo alobi yango te amiso soka osinze bo kaka ya dirigeant kaka ya jeteki mais ya biso nyonso eza boye donc faki nde na afriki bataka mingi international biso soki nazaka na jeteki kaka banzembo kaka ya jeteki ana koyemba ya dirigeant te bo nkolo ngai natengami angona. Merci papa. Nkolo ngai natengami pona mabe yaka nkolo sembolanga. Nkolo ngai natengami pona mabe yaka nkolo sembolanga. Nami ebaki te kondima nanga nzoke jali yakotengama. Nami ebaki te kondima nanga nzoke jali yakotengama. Nkolo ngai natengami po ya mabe yaka nkolo sembolanga. Nkolo ngai natengami po na mabe yaka nkolo sembolanga. Silisa kolela nanga ekolo pona zuwa elikia na lola. Silisa kolela nanga ekolo pona zuwa elikia na lola. Ekolo ngai natengami pona mabe yaka nkolo sembolanga. Nkolo ngai natengami pona mabe yaka nkolo sembolanga. Nanga ekolo pona zuwa elike na lola. Mbengi kolo osalisanga pona mawa ya pasi oyo. Nkolo ngai natengami pona mabe yaka nkolo sembolanga. Nkolo ngai natengami pona mabe yaka nkolo sembolanga. Tometele maboko akoki quand même baze basolo mosusu bosani yango limbola nzembo yango elobi nini yo mokosi. Eza boye papa namiyebaki te kondima yango eza kotengama. Namiyebaki te kondima yango eza kotengama. Ndenge nini yo mutu ozali kotala ozali komona me ozali koyeba te ke kondima na yo ezali ya kotengama. Papa eza ya biso bato mosusu tobelela yo nyonso n'eglise mpe toya matei mpe toyoka nyonso
mibeko na yo mpe ere nyonso baotanga biso misala na yo mpe nyonso tosala kasi mabe ere nyonso tozotika te ntango mpasi eyela biso toolela kaka papa sunga nzoka mabe na biso yango nde oyokela no biso te mpo kondima biso eza ya kotengama. Donc toyokima te kasi ntango tokobima libakuka moke toswani tozali ebele papa moya kokanga motema eza te eza te papa. mama Clément aza wana aye te azali papa. parfois aye parfois aza na commentaire na nzembo oyo. Merci akopesa mama choise maboko pagene oye tozali koteya na ndenge nzembo elobi ozokanisa ke eza lisumu te nzoka nde osali lisumu yango bazokoyebisa biso na kati na bible te mobeko ya moke ezali te ya monene mpe eza te nyonso ezali mibeko. Oui mama Clément. Na kombo ya tata mwana mpe molimo santo. Merci papa mpona parole. Nzembo wana toyembaki yango eza banzembo toyembaki lera kosenga bolimbisi na korali ya bolingo. Mama Swaza abosani solo kaka moko. Solo abosani ofandi elongo na biso na se pona mawa ya pasi oyo yango wana nde abosani. Eloko nakoki kobakisa yango oyo pona moto na etamboli na biso na eza na biso ya mokolo na mokolo tokotengamaka ndenge nini. Papa ya ngenda d'abord papa kulutu ayebisaka biso bona 1978 alobi mutu lero olamuki na tongo obondeli okendaka nzambe obondeli fo oyebaka kokontrole conscience na yo makambo nini leo komi na 10 heures avant bondela otali na kati na molimo na yo makambo nini nasalaki ya malamu oyo nasalaki ya mabe epuis mutu ntango nyonso fo okanisaka ete nazali mopaya na mokili donc mokolo mosusu nakoki kokufa soki likambo wana eza na yo chaque fois na motema na yo okozala na kobanga okosala masumu te okobanga masumu ezangaka te mais okokende mpenza te kokoya obambani fo kokontrolaka conscience. Papa de angenda na masolo ndenge bana kobengisa biso bagene alobaki na biso kondima oyo ezali na base spirituelle te mutu wana azalaka kokoya pamba mwana ya nzambe lero asali lisumu atamboli mabe fo sala ye remord pasi na motema akomituna mponeni asali boye akoluka ndenge nyonso tu ase rattrape asala eloko moko oyo kosepelisa nzambe po ete azala pene ya nzambe poso mosika ya nzambe satana aprofitaka mingi soko oza mosika ya nzambe akokopesa bamakambo mosusu ebele bamaladi makambo ebele me tolobi te kete mutu abelaka kaka po aza mosika ya nzambe. Papa ayebisaka biso alobi komekama ezali lisumu te komekama ezali examen soki mutu asala examen te mayamata na classe mosusu ezali te me mutu fo amekama po te niveau na ye spirituel emata alors komekama mpe elandaka degré ya elembo soki komekama ezali ya mokie elembo eza ya mokie ya munene komekama ya munene elembo mpe ezali munene nakanisi mwa mokie nakoki kobakisa yango wana kondima na biso etengamaka po toyebi kokontrole conscience na biso te base spirituelle na biso eza mpenza na soubassement ya makasi te yango wana papa na bakisi na komba tata mwana mpe ni mosala. Merci mama Clément. Ne kasi tolandi na message ya papa Mfumalongo atangi bakombo ya bamusicien bapapa quelqu'un bapapa Madoudou bapapa Antoine Masala donc elakisi ete nyonso oyo bazalaka na bapapa biso mpe biso nyonso ndenge tozali awa lokola toyaka pa ya nani awa epa ya papa nani papa Simon Kibamba donc aza na liaison spirituelle na biso
donc tata nzambe akozalaka sans frontière donc na ntango wana ndenge ondimili tata molimo santo ondimili tata nkolo yesu tata nzambe toyebaka ete ntango nyonso akozalaka na biso mais satan mpe ye na mosika akotalaka ndenge wana mama Clément ngeta papa na mosika akotalaka ntango tata nzambe azali kopesa yo ye azali kotala ntango kosala eke odeplace moke ye aye kotante yo soki oza faible omonali omipesi mpe na satan zonga no mama Clément. Merci papa. Esika wana padi angenda alobaki ete kokabwana ya bana ya tata nzambe na bana ya satana ezalaka mpenza mpasi. Satan na ntango wana soki azali komona ete nzambe alingi yo mingi na ntango bokabunika moke na tata nzambe na bunzoto spiritualité oza nango ye Satan aye kobimisila yo makambo ebele oyo ezali ete bomengo ya mokili atieli yo oyo tata nzambe apekisi yo atieli yo yango ntango mpe komona ndenge wana olandi yango sika wana yo elembo na yo ebungi balongoli elembo na yo Satan alongoli elembo na yo pana nini oke na bisengo ya mokili kasi ntango kosutuka ya solo na bebisi yango nzembo oyo uti koyembama awa omizongisi na se ya makolo ya tata nzambe kasi bito bamosusu komona ete obosani libela olandi noka bisengo ya mokili ya Satan moyo ozonga lisusu ezali te wana nde ekomaka na biso mpasi kasi entre temps tata nzambe aza kotika na banzela nyonso wana me intérieurement aza kokota na yo kaka zonga epai ya tata zonga epai ya tata yango periode oyo tokomi eza periode moko ya mpasi oyo biso moko toza komona ete mokili ezali ya koningana kasi bango balobi ete esika moko kaka oyo bazali kosambela nzambe ya solo oyo toza kobomba yango te kaka Yerusalemi na nkamba mwana lulendo eza wapi awa bango banda 1800 na ntango wana mpe basi moki mbango na babotami te bango balukaka kaka eloko wana mwana lulendo na ntango wana papa mfumu ndongo na 5 mois ayebisi biso eke papa Toma Tuvuma na mutu abombaka ngo mingi na lukengo bayelaka ye na bakonzi na ye ya baprotestant bayebisi ye ke pesa biso eloko oyo tokende na yango ye yangai te nga nabombaka kaka bapesi ye mbongo bazwi yango bakomi kaka na mai ya tombe awa place bapasi moki mbango azwaka bateme ezalaki na kati ya mutuka batala ebungi tozonga sika tozwilaki yango ye mpe kuna na ndako te sika atikalaki ataliki asi ekei me minite atala boye ezongi nango wana mwa ye mpe akende esika eza te fandi kaka bato wana bakoya atala kaka motuka yango ezongi lisusu kambuta muntu mpo nini osali bobe nga nayebisaki bino oyo ezali ya molimo tobakisili yo mbongo sikoyo tokende yango lisusu bakoma kaka na mai ya tombe wana esika ya bateme papasi moki mbango batala boye ebungi lisusu bapesi rapport kuna na mbanza ngungu na bakonzi eloko wana mpo bozwa yango pasi ye moko komanda atikali kozwa basoda aye na papa Toma Tuvumana
mbalo yo ozokusakana na basivili ngana za soda azwi yango ndakopesa pe mbongo te ngana za soda nakopesa mbongo te bakenda ngo ruti na bifika se papa kisombe wana antwayo ibatala bolok ebungi donc officier militaire a mimonizo ba bon demi-tour mbuta muntu na lukai mwatala boyezongi wana mononkuki de masoda non bazongi na kata lukengo na kanda nyuso tala mbuta muntu mbalo soko sakani peut-être uzaki mbongo tala mbongo yango bazu yango bakoma kaka place wala kaka ebungi mbuta muntu pe moye akimezata kama tali kaka mtu kaba sode zongi hayi bongo mkubwa ya ndengo na mbuta muntu azoaka bazu yango bakenango bakoma kaka wana ebungi tokuzonga lisusu te pas de la peine allez va continuer timbanza ngongo tongo nango wana ayeko zongisa kuna baba mfumo mbanza eloko nayo yangoyi aboyi nanga bazokobeta kanga iboyi lokola isengela kiete fanda kana lukengo kino baba mfumo mbanza akendaki kofanda kuna na lukengo wana kuzela yango ti ndinga sana ka 4 kuna ti makambo nyonso isilaka metango wana ezalaki tango ya guerre 40-45 guerre mondiale yango baba mfumo mbanza apeselaka ye médaille oyo mokolo mosusu papa simoki mbangu kianga nalakisaka na kati na temple wana masolo makasi kino lelo oyo mutu akosa yote ke nga mutu naza nango ndayunga niko kuphamba kukumenena donc pouvoir eza wapi bango bamindele batonda na mayele donc ndenge bazoyaka wana donc balupu moko ya bazoyaka nango kosakana te kotala esika nini ezali soki papa de la ville mtabombaka yango soki papa etoko soki wapi mama shwaza yokizuwa eza mpe na bino moko yo mokoka akosimbango te wana esimbanga kaka na mutu moko kaka mibale te bino misatu tata mwana oli mosatu papa yo boyebi esika ezali okengela yango okengela yango yo oyebi ndenge wana yo foyeba mpo yo na pasi mo bozeli omaka kasi oyebi esimbanga kaka na mutu moko kaka ayo mpe mwana bino mbale mutu moko kaka ayo mpe mwana bongo oyokaka mpe mokolo mosusu ako tatiaka maloba ya papa mfumanda okomadakita kotima le 12 avril 59 papa mfumanda asimbaka asimbaka papa bamona yango amona yango akengela yango ayebi yango yo mpo oyebi yango sikokosa dasi toyebi papa yo oyebi yo oyebi esika tookende deka fils ete alobaki na ebandela batemisa yo oyebi esika tookende mpo so oyebaka te olinga obeta tolo te koza songi ya nzila mutu alakisaka nzela ayebi place olika esika ezaakosi papa yango ndenge toyoki na papa ndenge na message na ye spiritualité wana eza epai na biso mwana papa simoki mbangu oza kondimela ye na solo donc kamwa liboso donc totosa malako
oyo tata molimo santo azali nde koteya biso soki totosi na ndenge ya solo wana biso nyonso tokozala na kimia ndenge alobeli yango na message na ye papa Fumalongo. Bolingo na biso ezala lokola likolo oyo toza komona eke likolo kuna kote ya Gomatadi ekita oyo tozala na posa kokelela likolo atika ndenge ekita kuna nalanda kuna po ete nakende komata nakota place ozokende komonela yango ke ekweya okoma wana epusani ntango kolanda lisusu epusani na kwanga otikala kolia esili mwa yo continue zate yango tokanga makaka na makambo nyonso misato oyo batata batindi biso lelo oyo tokanga makaka na mabondeli makasi ndenge tata molimo mosantu aza kotinda biso na misala ndenge aza kotinda biso pamba te likambo na ye ekomi pene eza boye te moko te totikala nsima ndenge nde aza kolingela yango mpona lelo tosilisi boye kombo tata mwana mpe molimo santu amen. Tokomisa maboko totonda maledi oyo yoki epai ya tata mekolo ye etata molimo santu okombo ya tata mwana etata molimo santu okombo ya tata ya mwana tata molimo santu